Audio Jungle. Audio Jungle. Balandi ya Congo Live Télévision, merci pour kozala ebele partout na monde entier mpona kolanda biso à travers chaîne YouTube ya Congo Live oyo emesana kolobela bino matali politique ya mboka Congo. Lelo mpenza tokosolola sur baquestion d'actualité oyo ezali kotambola na mboka na biso Congo, elongo na mwana mboka Sans Rival oyo azali moko na kati ya UDPS ya mboka Afrique du Sud. Na ye mpenza tokomeka mpe kolobela mpenza baquestion d'actualité, kolobela mpenza parcours na ye na kati ya UDPS. Mbote, mwana mboka. Oui, mbote, mbote, ma soeur Jérôme. Mbote na nyonso mpona nyonso. Oui, ça va par la grâce. Ça va. Oui, mwana mboka Sans Rival, biso toyebi ozali moko na kati ya UDPS po abandaki kobunda mpenza combat na mikili ya Afrique du Sud. Boni depuis ozongi awa, makambo ekoleka ndenge? Merci, mais pas un rectificatif, mais juste un ajout. Un ajout na sens la présentation d'ailleurs. Quand tu dis membre ya UDPS, je me sens un peu trop limité. Membre ya UDPS, aza moto azobundela parti politique na ye. Alors, objectif ya parti politique, c'est la course au pouvoir. Moi, je crois qu'il faut aller au-delà. Naza membre ya UDPS, oui, choix na ngai, mais naza mpe combattant. Naza plus combattant que membre ya UDPS. Combattant abundelaka mboka. Lui, il voit le drapeau du Congo, il voit la nation. Donc combattant akobundela moto alamuka, abundeli moto ya tel, abundeli moto ya INC, abundeli moto. Donc je suis plus combattant et voilà, voilà tout ce que je pourrais dire. Oui, combattant, obundi mingi na Afrique du Sud depuis oye awa. Eloko mpenza ya malonga omoni na kokota mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi na pouvoir, na ndenge 18 ans oyo ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange kosala mpenza nango? Bon, celui qui mérite d'être appelé mwana mboka ezali Félix Tshisekedi. Eza kombo mosusu otangi wana te. Félix Tshisekedi, non, c'est un Rwandais, c'est un Rwandais. Félix Tshisekedi azali moto oyo aza na volonté ya kotonga, volonté vraiment ya kokomisa Congo un paradis. Avènement na ye a été salué par beaucoup de gens. Une année passée, plein succès, mais akomi na place oyo ye moko Félix alingaki kokoma, alingaki kokanda kokoma te. Pourquoi? Parce qu'il y a trop de peau de banane na nzela na ye. Alors de tous les présidents qu'on a connus au Congo, Kasavubu, Mzee Laurent Désiré Kabila, oyo mosusu totika pouvoir oyo, et puis Félix, personne abundisami koleka Félix aza te. Kaka mo mikolo te asalaka pouvoir. Ya moke babundisi Félix na bafaçon nyonso. Donc il est en train de vivre le seul contre tous. Mobutu, à son temps, l'armée était derrière lui et puis quelques politiciens bazalaki contre ye. Asali tititititi, amate bato nyonso et à un certain moment, 90% ya bazaïrois à l'époque bazali kosoutenir Mobutu. Qu'on ne vous trompe pas, il y a eu un temps oyo Mobutu vraiment bato bazali mpe kolinga ye, maréchal toko azoloba boye, okana elengi, mais après nde baye kodégoûter. Mais Fatshi akonaître bitumba moko, je ne sais pas. Catholique abundisi ye, bato ya basenko babundisi ye, Lamuka ebundisi ye, FCC eza kobundisa ye. FCC ebundisi lolenge nini aussi longtemps bozali na coalition na bango? Hypocrisie, hypocrisie, eza hypocrisie. FCC eza kobundisa ye, directeur de cabinet na ye aza kobundisa ye. Donc vous comprenez, donc azoki vraiment Directeur de cabinet oyo atikaki makambo nde na présidence mpona soutenir mwana mboka Félix Antoine. Makambo nini yango azalaki na président? Boni boni ye mpe afala postulade ma président, aboyi yango, baketi na accord ya kuna na Nairobi ya bongo. Boni boni akende bundisa ye? Président oyo ebeba. Est ce que omoni ke bacandidat balaki ebele? Est ce que moto na ngai ke je salue en passant, ya Gabi, babi Gabriel Mokia, apostulaki, mais na motema na ayebaki koleka Mokia, ayebaki koleka président. Kinki Mulumba apostulaki, na motema ma ya Kinki, ata mwasi na ye, mwasi ma Kinki, ayebaki Kinki akoleka président, ata mwana ya Kinki ayebaki Kinki akoleka président. Bamisusu bapostulaki, bakongo ekima oyo, soki eteni, soki bamisusu bamari, bamisusu soki banani. Est ce que na mitema na bango bayebaki bake bakoleka baprésident? Eza distraction. Nde mona Kamerhe, ata na ndoto. Kamerhe akoleka jamais président. Kasi akobongisa mpe 2023 na ye. 2023, oui, azobongisa. Bon, il est premier, tout le monde est rêvé. Ça akopekisa moto te baambition na ye. Même yo okopostule, ndeko na nga John Image, que je salue en passant, okopostule azala président, nga mpe nakopostule. Donc epesami nango na moto nyonso. Mais le problème est que il faut avoir une base, il faut vraiment avoir une base. Même bato yango bakoki kotriche yango, tricherie yango efekisa eza na badegré, na badegré. Kabila koki kotia Shadari vraiment, vraiment te, po mokili vraiment ndenge esanza. Shadari vraiment koma mo président, moto awuti neya, awuti eloko te, ndongo omaka eloko te, bango président nani avote ye, epezaki. Même moto azalaki na Corneille Nanga, ngalaki atali no niveau nano ti bango Shadari président, esimbaki vraiment te. C'est un peu ça. Alors batricherie yango ekeseni, ekeseni badegré. Ndenge moko mpe na Vital Kamerhe, eyaki difficile na Kamerhe akoma président na Congo. C'est ça. Oui, mwana mboka Sandoval, 2020 mpenza, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi abengi yango année action. Okoloba nini? Est ce que 2019 oyo tondi kolekisa mwa bakokoso mwa kotonga nzela, basoki moto mingi esili te, est ce que 2020 oyo mpenza, ndenge abengi yango année action, bayi mboka bakokolika ete 2020 oyo mpenza ezali ya solo année action? Ebandi déjà. Ebandi na nini? John Tshibangu abimi déjà na prison, ye nde vraiment kosimba armée. John Tshibangu nde vraiment. Kapende oyo mpenza azali prisonnier ya Kabila Kabange, elakisi mpenza bato nyonso bakita prison badiomi longala, mais ti lelo likambo edi Kapende sans suite. Est ce que oyebi ke eza na bakombo misusu nga vraiment intéressant te? Moko edi Kapende. Bato ebele ndenge baza wana, bamonaka kaka moto nyonso Kabila kosimba akomi pour biso, moto wana akomi pour biso ennemi ya Kabila. Mamadou, babomi Mamadou awa, tokomisi Mamadou héros national. Mais nga sans rival nakokomisa Mamadou héros national te. Ça va étonner, ça va choquer tout le monde. Kasi moto ya mbunzi okuta kimia na Est. Ah, mama, totika distraction, hein. Basisaki mosala na Tika te, distraction. babomi ye. Mamadou a été un pion de Kabila. Mamadou a travaillé tous ces temps, tous ces temps na commandement ya Kabila. Général John Tshibangu aboyaki commandement ya Kabila, asali wenge na ye, akei. On peut applaudir, c'est normal. Nani on a, Tshisekedi a été avec Mobutu, amoni esimbi te, asali wenge na ye, akei. Mais pourquoi Mamadou asali wenge na ye te? Il a été soumis na baordre ya Kabila. Eloko ya malamu eza kaka mpo abomaki barwandais na Est nde bango tokomisi héros national. Totika baje ko, totika baje. Il a été soumis na baordre. Biloko nyonso Kabila asala ya koboma bato, baviole, banini, mponi Mamadou ase soulevaka te? Mponi ase soulevaka te? Bato bakomisa Mamadou héros national. Moi, président de la République, nalongoli yango, nalongoli yango, aza héros national te. Et puis komo nini yango lisusu otangi awa, nabosani? Edi Kapene. Ah mama, toloba logique, logique ma ya makambo. Est ce que Edi Kapene, ndenge aza wana, akontinue na liwa Mzee te? Edi Kapene ezalaki mokonzi, mokonzi ndenge azalaki wana, bakoki koboma Mzee Laurent Désiré Kabila sans que Edi Kapene ayeba? Totika baje, baje na bango na Joseph. Edi Kapene na Joseph bamutu, Edi Kapene abimaka na ye na butu. Ah, tika mama. So oza moto babar, soki oza moto babar, moto baboîte de nuit, fouille, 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 omona ye. Mwana mai alata ne masque, abimaka na ye. Mwana mai na prison, totonga bamama na bandako. Totika nano bajeko abombani kaka secret, secret. Mais Edi Kapende ayebi na ye ku wana ndenge ezalaki tu koni. Edi Kapende asotoprogramaki président de la République te. C'est lui qui avait pris la parole, aleki na télévision, aleki na télévision, alobi, alobi, alobi ye atake mbila wana aza kosotoprograme président de la République. Tous les coups là, Edi Kapende est au courant. Ditala nga na memanaka na base te ke oyo yengi moko bo esprit de mouvance, bato moko bake ngambo oyo neti ndenge bato lelo oyo bandeko nanga kombate ebele mozitu babetele maboko. Nga memanaka na base te. Ata bobeti maboko, nga sans rival, so natali, intérêt eza nango kuna te. Intérêt ya peuple congolais eza nango kuna te. Eza kaka po Kizenga abenganaki ye, mwana mai, mwa lipa ya koyiba ezalaki lisusu te. Ale mbala moko opposant ye adistrait Fayulu boye boye. Lelo oyo o guerre na contre barwandais, awumelaki na mboka, asalaki guerre na contre barwandais, bato babeti maboko, babeti maboko. Non, Congolais nde, Congolais aza facile à mentir. Congolais aza facile à mentir, je vous dis, facile. Lelo bami bacongolais mosusu balela Olive. Congolais mosusu mo Olive Lembe vraiment mosantu ko mama, mama kabaka. Amoniki akosala makambo ebele, akobenga bato kuna kinga kati. Kopesa ba comedien, ba journaliste aussi, notamment ba Denise Depo aya ata moko te abenga ba journaliste akutana na bango, abengi ata mwa bato ya mama Olive malgré abimi na pouvoir, bakomona kosala ba action okokola kobetele maboko te. Omoni sikoyo lingala oyo ozoloba wana, lingala sikoyo nalingaka te. Kasi na lingala ma ya bakinois oyo oloba oyo, lingala vraiment ya bakinois, vraiment lingala bakinois. Mama Denise, mama Olive, bato batiolami awa na mai awa, bambula ebetaki, bato bakufi, mama Olive akendaki kotala bango te. Papa Ete Tshisekedi akufi, mama Olive ayaki te. Bato ebele nani, baparent ya Roxy Chimanga, mama Olive akenda kotala bango, asistaka bango. Famille ya bato ebele bakufa, ya baTherese Kapangala, mama Olive akipaka bango. Poni mama Olive kaka bacomédien pacte na ye asinyaka na bacomédien? Bacomédien wana baza bainstrument na ye autilisaka mpo bafingaka badiaspora. Soki ayoki kanda ya makambo bakombata basalaka, epesi kanda makasi, moyen réagir eza te, abendi kaka bacomédien po atorture sikoyo bakombata, ale baattaquer bakombata. Pourquoi yeza kaka bacomédien, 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 bato mosusu te? Est ce que bato bakufaka te na mboka oyo? Mosu auti okufa, oyo nani, motu ya gouvernement auti okufa, oyo nani, Kankonde Gilbert. Gilbert auti okufa, omonaki bango nini? Ebembe ya Gilbert Pululu aleki Gilbert Pululu akokufi koleka Gilbert. Mpo nini mama Olive akendaki te na matanga ya Gilbert? Non, totika badistraction. Soki coalition FCC CACH eza ya kibundeko, Moni Kitoko akufaki, mpo nini mama Olive ayaki te kopesa ata cercueil ke oyo Moni Kitoko akufi, aye kopesa cercueil? Rien. Mpo nini ye kaka bato oyo ya baTV wana mpo aganyaka bato? Peut-être ye nde Kabila FCC ebongisi na 2023 atia libaya. Donc azo, si c'est du clientélisme politique, ezali nango tika alingaka bato. Non, c'est faux. Et puis faut plus kocomparer na mama Denise. Mama Denise, à peine au pouvoir, mbongo nini mama Denise akozwa? Mama banda kokabelaka bato, tout ça c'est bokomisa mpe moyibi lokola Olive, suka na moyibi Olive wana okomisa. Non, non, une année à peine, une année à peine, akozwa bambongo wapi akoma kopesaka ba? Non, akabaka, asala zuti. Non, c'est faux. Totika bajeune botinda motu na koyiba. Et puis pourquoi comparer Denise na Olive? Donc écart eza molai, écart ya molai. Oui, mwana mboka Sans Rival, bino mpenza tolandaki Mwana Ntsemi oyo mpenza azali moko mpe ya bayimboka, ozalaki bongo député na mandat elekaki. Ye mpenza amikomisi bongo président de la République fédérale. Nayebi te bino ekosala lolenge nini na mai nyonso oyo Mwana Ntsemi akosala encore na nsima. Lelo oyo amibengi ye président, okoloba nini likambo wana? Bon, omoni, Mwana Nsemi, je le comprends. Omoni ndenge oza wana, mama, so bamoni yo ozobunda na moto ya liboma, yo nde baoka. Mwana Ntsemi amuta liboma? Omoni, omoni na Congo toza na baphilosophie. Toza na philosophie ya Mobutu oyo tobengami mobutisme, kimobutu, makambo ya Mobutu, tolandi vraiment lignée ya Mobutu. Toza na Lumumba, lumumbisme, oyo omonaki moto aza na lignée ya Lumumba. Toza na Tshisekedi oyo bato lelo état de droit balanda philosophie ya Tshisekedi. Alors toza na Kizenga. Sikoyo bamwana Nsemi sikoyo bakoti na bapolitike ya bakizenga, politique ya barêveur, politique ya, comment je pourrais dire, politique ya bato oyo, bato bandoto ya bato maboma. Kizenga alobisa biso tremblement de terre, bato babanga tremblement de terre esalama mokolo te. Kizenga akosa bato trop, akosa bato to nde politique oyo Mwana Nsemi aza nango ya mwana. Ekobangisa bino te? Non, Mwana Nsemi, ah, sauter page wana. Mwana Nsemi, tobeta biso masolo mosusu. Mwana Nsemi, normalement un vrai Congolais akosoutenir Mwana Nsemi te, ata tolongoli makambo ya kiliboma na ye, mais un vrai Congolais akosoutenir Mwana. C'est mon voisin neti si un vrai Congolais akosoutenir Mwana Nsemi. Pourquoi? C'était un grand moto ya balkanisation, bato bayebaka te. Un vrai pion ya balkanisation, c'est Mwana Nsemi. Mwana Nsemi aza wana mpona kobundela Bakongo, abundela Bazaïrois te, Bakongolais te, abundela nika Bakongo, kaka Bakongo. Mwana Nsemi alobaki bazwa 3 ans, bapesa Kabila. Ntango Kabila alakaki soki 1 million, 3 millions de dollars, so combien de dollars. Non, comprenez, kaka na suka awa na banda, kaka na suka Kabila ko manda esili, Mwana Nsemi asoutenir Kabila, ababatile 3 ans. Moto ndenge wana nga na soutenir point. Kasi apesi 48 heures na 72 heures. 72 heures na Kabila bima na mboka oyo bani. Wana eza badistraction. Moi, j'étais avec Mwana Nsemi na ndako na ye, ngai na Mwana Nsemi na quelques journalistes. Mwana Nsemi akumisi Kabila kobanda lelo ti lobi. J'ai des images. Abi bato baza mauvais, ezali ceinture ya Kabila. Kabila est bon. Arépété moi 3, 4, 5 fois. J'ai des images. Alors, sikoyo oyebisanga nini? Muanda Nsemi aza nde kaka besoin ya mbongo. Bapesi kaka mbongo, avandi kimia. Bapesi kaka mbongo, avandi kimia. Bato abomisa na butu ya Kongo kuna, atalaka bango te, ye kaka mbongo, kaka mbongo, mbongo kaka. Non, Muanda Nsemi aza moto kolanda te, s'il vous plaît. To sauter page na ye, ya nango ba ba distraction et loisir pour rien. Et puis, un autre point ezali, Kabila est en train de tout faire pour semer le chaos dans mboka oyo. Et Kabila contrôle tout. Kabila contrôle tout. Oui. Kabila contrôle. Félix te, mais Kabila. Je vous dis, président Félix aza président, il se bat seul contre tous. Moto motema pembe polele. Azo respecter ba accord na bango basila na Abongo FCC. ntango Lamuka olobaka ke Kabila akogérer nyonso, Kabila akocontrôler nyonso, mpo ani botiaka tembe? Yo moko obimisi na monoko ke Kabila akocontrôler nyonso. Mais nazosuka wana te. Kabila azocontrôler na Lamuka te. Soyebi te ke Lamuka wana eza œuvre mpe ya Kabila. Mais pour ton information. Martin Fayulu, depuis Kabila banda koboya Kabila. Ah, mama, oza na retard. Oza na retard, mais Kabila nde aza parrain ya Lamuka, ya baba Fayulu. C'est parce que Kabila qui finance. Oyeba yango te. Ah, Muzito, Muzito azali elongi, azali représentant ya Kabila na Lamuka. Eh, nani, papa Bakala aza représentant ya Kabila na nini, na cash. C'est pourquoi j'ai dit Kabila contrôle tout. Et qu'est-ce que vous croyez? Congo nayebi soki Congo nayebi soki il faut kaka kobenga na Kabila. Kabila aldo, on voit l'ombre de Kabila partout. Kabila azocontrôler nyonso, je vous dis. Muanda Nsemi wana, Kabila nde moto atindi aloba makambo oyo alobi. C'est Kabila qui l'a envoyé mpona kocréer chaos. Je connais tout. Yango moni Fatshi abeti, abeti na yango kaka, abeti na yango kaka. Sikoyo bino eloko nini mpenza bokoki kosala, bino bacombattant, bino bao bokosoutenir vision ya chef de l'État, mpona nini te koboma coalition FCC CACH oyo, ndenge tokokende bientôt le 24 un an ya président Félix Antoine Tshisekedi? Est ce que tokocontinue, bokocontinue toujours na coalition FCC CACH aussi longtemps eye koaboutir na eloko te? Tokomona FCC kosala mabe na CACH, FCC koloba boye contre président Félix. Omoni teke mpona nini kaka koboma coalition wana? Toza na trois sortes ya batshisekediste. Première sorte ya batshisekediste ezali batshisekediste oyo bazolanda oyo nyonso président koloba. So président alobi A, bango mpe bake na A. Président alobi B, bango mpe bake na B. Ata président asali mabe, bango bazaka kobeta maboko. Président akumisi Kabila, bango mpe bakumisi Kabila. Ils ne peuvent pas nager contre courant. Soki président alobi coalition, ce sont nos partenaires, bango mpe bautiliser langage wana, ce sont nos partenaires. Batshisekediste wana oyo bango kaka elobi président, ata aza kose noyer, ata aza dans le mal, bango kaka oyo président alobi. Première sorte ya batshisekediste. Deuxième sorte ya batshisekediste ezali baye oyo soki président ake na gauche, abeti mabe, bakoloba ino en tout cas côté wana président abeti mabe. Baye oyo bazomona coalition wana eza bien te, ekomema shit, mais baza bato balingi Fatshi makasi koleka même première sorte ya batshisekediste wana. Baye oyo yo boti mwana na yo, omoni asali mabe, obeti film, obeti film, mwana azolela, azomona lokola olingi ye te, mais olingi ye. Deuxième sorte ya batshisekediste yango wana oyo baboyi, batelemeli coalition wana makasi, mais baare moko bazobima lokola barebelles, bazobima lokola bazocombattre Fatshi, bazobima lokola, mais baboyi ba coalition, baboyi même makambo makasi. Kamerhe asala nzela na ye, Fatshi asala nzela na ye. Troisième sorte ya batshisekediste ezali batshisekediste oyo baza batshisekediste mais badeya corrompu na mitema na bango. Balingi su Fatshi te, baotravailler contre Fatshi, mais bapesa image ya batshisekediste. La plupart ya bato bana ceinture na ye, mingi baconseiller na ye, bamisusu bateli boye, bateli boye, oyo moto aFatshi, mais rien, basomba makala. Je vous dis que oyo eza ya kopola, cité de l'oya eza ya kopola. Yina nongana nanga sans rival, je m'en fous. Bopati pati mpe nakangi valise, nazongi Afrique du Sud. Kuna na boma nanga moto te. Alors nini oyo eza ya kopola, terrain eza mine. Papa Bakala asumbi bato ebele oyo ya UDPS, ayebani, asumbi bato ebele oyo ya UDPS. Sikoyo lokwa papa Bakala azotravailler mpona maître na ye Kabila. Quand on dit papa Bakala asombi bato ebele, pourquoi? Po baservir papa Bakala, c'est-à-dire baservir mpe Kabila, c'est normal. Lelo oyo po se retrouver au voyage, kombo na yo ezala oza pembe na Fatshi, o mwa nini boye, po emo bato mosusu bafutamaka te. Ti lelo emo eza bato mosusu na président bafutama te, mais po omona mbongo facile, omona mbongo avec facilité, parce que c'est Kamerhe qui a la signature ya nyonso. Kamerhe akomi partout, bandeko na ngai, partout, donc omniprésent partout. Il faut okende ofukamela ye nde bato bayanki balobaka mangoko to grand prêtre. Donc il faut vraiment ogumbamela ye nde okomona clair. Alors batisekediste oyo mosuka nazoloba, troisième suka, batisekediste baza bato bazopesa image lokola batisekediste, mais bazinganga na bango sufati te. Basi basumbama na bango kala, baza ebele na bisusu kutu tobetela bango maboko lokola bagrand leader, mais nzoka baza so ya biso te. Oui, mwana mboka Soro Rival, tokopusa moke moke na suka émission na biso. Lelo oyo mpenza tokomona bavideo kocircule, mwana mboka Vital Kamerhe oyo azali directeur ya chef de l'État, ye mpenza akendaki kuna na libala ya mwana James Kabale. Nayebi te, akendaki koreprésente président Félix to eloko moko. Image wana mpenza mingi bakoloba ete elakisi mpenza vraie nationalité ya Vital Kamerhe. Okoloba nini likambo wana? Bon, je crois que d'abord na mode oyo azwaki maloba, ye azwaki oyo abeti libanda na moi, bato oyo bacritique wana na l'internet que non, c'est pas un message diplomatique et puis l'invitation ezalaki privée, comment engager le chef de l'État, ça c'est l'immaturisme et tout ça. Moi je trouve que non. Nga naza parmi bato ya liboso na lobaki Kamerhe azalaka ne super intelligent te nde bato bakanisaka, rien, mais il a fait expressement, asali yango expressement parce que Kamerhe est en train de saboter régime ya Kabila. Premier motu oyo azobundisa Fatshi eza Kamerhe. Bato ebele bayebaka ngo te. Ndeko na ngai, politike esengaka kikongo. Moni, politike esengaka kikongo, mwa discrétion ebele. Ata oza no millionnaire, obomba mpe nano mwa bamillion na yo. C'est ça politique esengaka bongo. Oa ministre, otonga no ndako na yo, nefaki bato bayebaka otonga ndako na yo, mwaki mokongo na yo esiko nani nkombo otani wana asabote. Est-ce que vous imaginez que motu bozwi ka pouvoir, mbala moko abali ça? Cette façon sabotage mpe abali, amédiatise yango, amédiatise yango mpo kolakisaka mbongo ya l'État eza na baloisir. Nsima na ye kobala, eleki mwa mikolo, asali mwasi ne don ya chaînette ya bijou, batiango mpe na TV. Tala, azolatisa mwasi ne chaînette. Mais pourquoi? Mais Kamerhe aza JB te. JB quoi? JB aza star ya mode de vie ya bastar, eza mode de vie ya bapoliticien te. Non, c'est pas possible. Et lelo oyo, quoi encore, babiloko ya mariage wana, so na bino akende nango na hauteur, na longueur, na largeur, na profondeur. Ndeko na ngai azomérite vraiment prison, omérite prison. Oui, na grand boule, vraiment omérite prison. Po kombo ya chef de l'État okosaka nango na buzoba te, osaka nango na buzoba te. James Kabarebe d'abord, c'était motu pamba oyo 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 okotangi te ke oyo. Non, Moussa ayelaki biso ye en tant que chef d'état major, ayelaki biso ye en tant que vous savez que les gens comme des Chef d'état major mazaka azalaki na nationalité congolaise te. Oui, aza ne Rwandais. Les gens tels que Babizi Makara, il pesait plus que James Kabarebe. Bato lokola Badéogrâce Bugera, il pesait plus que James Kabarebe. Alors, mais lelo oyo otanga kombo chef de l'État, azo regrette, osimbisi touche na nyonso ya bato ke James Kabarebe atindeli ye billet te. Eza kote ke James Kabarebe eza bali, mais mwana ya James Kabarebe, donc wana eza insulte oyo ezomérite batia okaka ok, okota vraiment na prison. État de droit fo ebanda na Kamerhe. Naosenga Fatshi vraiment, omoni motu kobaka Kamerhe, so okangi ye ko wiki, bato bakosepela bamavaki. État de droit ebandi, état de droit vraiment ebandi. État de droit ekobanda na bandomba bate de ndongo te. État de droit ekobanda te okanga Gabriel Mokia. État de droit ekobanda te ke okanga Mukebai te. État de droit eza vraiment ko okangi vraiment bakoti prison, bato ah oui, lobi fo bamoni vraiment ke non, kinga kati vraiment ekwei, ba ah oui, état de droit vraiment. Tu te rends compte que moto ya bomaro sitimanga mokili miyebi ye, image eza na TV, mais aza na lise ana na otambola na ye. Vraiment, état de droit nde yango wana. Kasi bato bakufaki mpona alternance ekota na mboka Kongo, lelo c'est comme si bankete ekosalama te na makambo na bango. Président Félix abosani bango. Bato kutu babundi mpo lelo oyo Kabila longo, alternance ekota na Congo, biso oyo tose retrouve te. Yoyebisa bango bakufi, bato wana no vivant nano, bana no vivant nano, biso oyo. Kasi baweleli koya mbango na Kinshasa, bozala babe. Bato babundisa, babundisa régime, bato wana baza kose retrouve. Babundisa régime kutu, pardon, bato bazalaki na régime oyo babundisa biso, babundisa Fatshi, babundisa UDPS, baboma bato na UDPS, mais lelo wana bato wana Il roule en carrosse. Bato wana, ce sont des rois. Mama, soki bokoka mpe koboma ngai te, bokoluka bokolukisa ngai likolo ya vérité, nakokanga monoko te. Mpo nazwi mpe bato mosusu onosariva lekemba oza na Kinshasa, loba vérité, nakoloba vérité. Baye nyonso babunda motoki na se, mai na misu, base retrouve te, eloko te, kaka bato ya coalition. Le Congo n'appartient pas à trois personnes: Félix Tshisekedi, Kabila na Kabili. Non, non. Mpo lelo oyo coalition ekoma code ya ekoma lokwa constitution ya mboka. Coalition ekoma lokwa constitution ya mboka. Il faut kaka batete wana, batete wana, batete wana. Non, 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 pardon. Boko baétudiant bazosisa baclasse oyo lelo oyo, bongo bana droit kosala te. Kaka bato ya coalition nde il faut basala. Tous ces étudiants ici, bana droit kosala te. Na baétudiant moto bazopesanga kanda, biso baétudiant, mpo minerval emati, minerval emati, bomarché. Mais to baboma bato na Minembwe kuna na Beni, etali bino te. Coalition oyo bozoba, coalition oyo ndenge ezosalema, etali bino te. Kaka minerval na bino eza na sens te. Bo bato botelema, coalition ekufa, coalition oyo ekufa. Fatshi, c'est notre frère. Fatshi azotravaille na ye bien. Fatshi na souci ya mboka, nous les soutenons. Et encore une fois, c'était, je l'appelle Papa Beto, il mérite ça. Mais seul contre tous, nous sapons pour la communauté. Fatshi est entouré des Cerex. Oh, on a tout le temps film. Fatshi est entouré de diabolos. Fatshi est entouré des hypocrites. Non, nasenga jour moko na famille Tshisekedi, bosala paix politique. Bana mama Marthe, bosala paix politique. Bana Tshisekedi, bosala paix politique pour soutenir ndeko na bino. Parce qu'il est entouré de flatteurs. Omoni flatteur, flatteur eya loba kike. Moloba exemple, atravaille na Mobutu. Mobutu e Mzee ye wa akepa Mzee wa Joseph e akepa Joseph. Lelo oyo Joseph pouvoir, ye moto alobaka ke tolembi yo te, tolembi yo te. Alors, mais match baluki akipa ya Fatshi. Eza baflatteur ebele baza koentourer Fatshi. Soki lelo oyo pouvoir ya Fatshi esingi, bakotravaille na bango mpena Fayulu, batravaille na bato mosusu. Mais biso basan val elongi kaka moto atali, bamoni Fatshi lelo nelongi. Lelo oyo régime ekwei, mama mwana mwana bendana. Oui, mwana mboka, tokomi presque à la fin ya émission na biso. Lelo oyo bayi Lamuka, na maloba ya Martin Fayulu, ye mpenza alobaki ete 2020 eza année ya libération ya mboka Congo. Alobi lisusu na message na ye oyo asalaki mokolo le 30, tokoki kolobela alternance te aussi longtemps bainstitution nyonso ezali dirige na individu moko, individu wana oyo na nkombo ya Kabila Kabambi. Mpe bazali koorganiser marche le 17 janvier mpona kolela bandeko bakokufa na est ya mboka na biso. Na mwa mokusu, okoloba nini likambo wana na forme? Bon, naosenga na bazaïrois nyonso baa na poto oyo basoutenaka Lamuka, je vous dis que Lamuka est dirigé par Kabila. Donc ce n'est pas parce que se sont autoproclamés baopposant ya Fatshi, lokola bato mosusu balingana bango Fatshi te pour parce que aza moluba, soit parce que aza mwana Tshisekedi. Alors lokola mingi ba bamobutiste, famille Tshisekedi ebundisa Mobutu, ils se sont penchés derrière moto azobundisa Félix pour voler leur fonction. Mais je vous dis que Lamuka ezali dirigé par Kabila. Ce qui se passe la nuit, c'est pas ce qui se passe le jour. Comme maintenant na loyenge te, comme loyenge te. Ça, c'est la vérité. La vérité, c'est celle-là. Ntango Muzito ayebisi guerre contre Rwanda, plan ezalaki esuscité vraiment mwa tension momo. Kagame epa ayebisi faut désordre ekota na mboka. C'est ça leur plan. Alors mboka ezala na kimia te, bana bakende classe te, bato bavivre bien te. C'était ça leur plan. Kagame babeti kati na Muzito, babeti mpe kati na Kabila. C'était leur plan. Esimbi te. Ale babengi mwana ya Jeannot Mbemba. Obi mwana Jeannot Mbemba? Andy Bemba. Yo Mbemba te, mwana Jeannot Mbemba. Soki ozwi kaka na Kabila, okofa. Oyo aza na Fridolin Ambongo. C'est Ambongo. Alors Ambongo, donc babengi Ambongo, ale attaqué. Mais Ambongo lelo, tata cardinal lelo aza nsima ya président Félix. esika na yo mascarade. Alors malgré bapesi jeep mais rien. Alors ambongo aye na langage ya sika, balkanisation. Balkanisation eza kombo toyoka kala, ebandi lelo na ntango ya Fatshi te. Balkanisation, kolo balkanisation kutu Rwanda akoki te pendant 18 ans. Alors aye na langage ya sika, balkanisation. Papa, mama, nyonso wana ezaka bastratégie ya trouble na mboka, bastratégie ya kimia ezala te na mboka. Fayulu baza kotambolaka tambolaka, batourne na bango wana, batourne eza na intérêt ya mboka te. Papa, mama na ngai, baintérêt ya peuple congolais te, baintérêt ya trouble ekota kaka na mboka, guerre. O mosusu moko alobaki yango, tokocréer insécurité na mboka mpo bainvestisseur baya te. Congolais aza na miso ozomona te, ana matoi azoyoka te. Vraiment, ilo nini nga lobela bato ya Lamuka? Bato ya Lamuka, ce sont des kabilistes. Je vous dis que Kabila, ko nalobaka na émission mo nabi ke Kabila komi très orgueilleux koleka na ndenge na pouvoir, parce que aza partout, il a la même mise na nyonso ya mboka. Kabila contrôle le gouvernement, Kabila contrôle le Sénat, Kabila contrôle le Parlement, Kabila contrôle Lamuka, Kabila contrôle même les combattants. Même les combattants, Kabila les contrôle. Azwa mbongo, atindi place atindaka mbongo, mbongo ekomeli Boketshu na eso ale boyibisa, bayibisi mbongo wana ezokota wapi? Epa Kabila. Kabila kosola na soki Sokoko, soki Sokoko oyo azalaka na Angola, un aventurier. Alors atindeli ye mpe mbongo, mbongo wana le elekeli nzela baBoketshu. Les gens ne comprennent pas, ils acclament. Bazwi mpe mwa poussière ya mbongo, bakabeli mama oyo soki ya mongala, alobi mpe bilobaloba na ye, bazoyeba source ya mbongo te, ayeba source ya makambo te. Moi, je vous dis, le diable a confessé pour la paix du Congo s'appelle Kabila. Le malheur du peuple congolais a un nom, c'est Kabila. C'est fini. So Kabila lelo aza te, kimia ekokota na Congo e okomona Fayulu akokende kimia, asangani na ndeko na ye Félix, batravailler à l'aise. C'est ça. Alors moto ozokonte Muzitu, combien de fois yomona Muzitu azocritiquer Kabila? Il n'a jamais été opposant. Alors lelo oyo mpe bato bakowa Muzitu aza pion, Muzitu aza pion. Moïse Katumbi oyo bato banaokanisa vraiment que non, c'est un kabiliste à utiliser, moi je crois d'ailleurs à Moïse Katumbi que Muzitu. Mieux vaut kutu Moïse Katumbi que Muzitu. C'est tout ce que moi je peux dire. Merci maman, merci John Image, merci baye nyonso bolandi nga vraiment na ntango oyo. La télé, c'est le temps. Tout ce que moi je pourrais dire, soyons unis, mettons de côté tout ce qui nous sépare, tosimba na maboko. Guerre moko kaka toza nango, tobengana Kabila. Si tobengani Kabila, tozwi solution na makambo ya guerre Est, tozwi solution na makambo ya saut de mouton, tozwi solution na gratuité ya renseignement, tozwi solution na makambo nyonso. Ndeko na nga congolais, soki tobengani Kabila, quatre fois par jour kolia ya propre, nzala ekozala so te na Congo. Soki obengani Kabila, baembouteillage ekosila na Congo. Soki obengani Kabila, chaleur oyo toza nango na molunge ya Congo ekosila. Soki obengani Kabila, ndeko na nga, bajeune bakobala, bayaka tovanda, ekosila na Congo. Soki obengani Kabila, ndeko na nga, bisengasenga ya bacongolais ekosila, sombelanga kabelo, sombelanga boye, ekosila. Bajeune congolais bazala na kimia parce que bakozala à l'aise ya kozwa misala, à l'aise ya koluka mpe mbongo. Soki tobengani Kabila, ndeko na ngai, bisengasenga bato ya poto tinda tel boye, matanga, écolation ekosila. Tobengana Kabila. Merci, merci encore une fois, merci Dani. Merci mingi, mwana mboka sans rival. Balandi ya Congo Live Télévision, tokomi na suka. Toyambelaki bino les combattants sans rival na ye mpenza. Tolobelaki sur baquestion d'actualité oyo ezali kotambola na mboka na biso Congo. Tokomi na suka. Merci na oyo azalaki mona nsima caméra, Gi Botombela. Merci na balandi nyonso balanda biso partout na monde entier. Mon vieux Roger Luma, molobeli monene ya président Félix, un tonton tout de caractère, mon vieux David Olito, je suis bon papa social depuis États-Unis, c'est Tunga de Lausanne, napesi yo bambote. Papa Jean Compaoré depuis Bruxelles, bambote na yo. Mpe Junior Madeda, le rassembleur de litonche. Ngai na biso, Nzambe azongi te, tomonani na mikolo ezali.